Koba bolingo topesi bino merci pona lelo boza ebele na bandako na momesono na biso tozalaka vendredi miracle 1 heure du temps avec le Seigneur topusana kanzba nzambe na kati ya losambo na tina kosambela na bike yo zola na ngato tozala ba problème ebele oyo zokoluka ete totelema na kati ya losambo pote nzambe aya na biso tosambe na kombo na sunkolo. Merci pour la pourquoi le lot pour kitoko yo kabeli biso to beleni epai na yo kolo biso bana na yo tozali ya kokokate tozala mikumba ebele o tozali koluka yo pesa biso biyano. Merci nkolo poto sosoni biso zali incapable ben civilisation c'est pas ina biso tozali limité nzoka nesika to suki yo za esika wana kolo pambola pourquoi le lot de ko nyonso oya telemi liboso ya kiti ya bokonzi na yo yo nde ya lepo yo lobi tango bayenge bene bazo sambela nzambe yo kaka pambola makumi sama kamba biso bande bingi bande kino suka molimo santo asunga biso na komo na Yesu amen bande ya moto banda tokotanga mwa likambo moko ya mokuse na livre à Luc chapitre 22 Luc chapitre 22 tokobana 31 pe tokosukisa na 31 à 32 Luc chapitre 22 verset 31 à 32 na limboli pe malamona lingala balobi Yesu Simon Satana ayaki kosenga yo lelo bengai na sambeli pote kondima na yo ekoya te tango kobongwama yikisa bandeko na yo mpiko bongo Yesu alobi na Simon Pierre alobi na Yesu na kokisami pote na kende na yo kino na suka liwa na yo na bandeli na lingala Yesu ayibisi Simon Petero Simon Satan luki yo pote aniefu na yo pote aniata yo lokola nkwanga pakasi ngai na sambeli pote kondima na yo ekoya te kasi tango kobongwana yeisa bandeko na yo likisa bango mpiko bongo Yesu ayibisi Simon Pierre ayibisi Yesu nazali pene na yo pre ya kokufa na yo kino même kokende na suka liwa bandeko Yesu akomi pene amoni mpasi ezali koya azwi bayekoli na ye amemi bango pene bongo bande bayekoli babandi kolala atali Simon Pierre ayoki mpasi ayoki mawa azotala ndenge ni tentation épreuve ezali koya est-ce que bakolonga to bakolonga te nde abandi koyebisa Simon Petero Satan alukaki yo ayeki paye koluka yo pote aniata yo pote asala yo mabe kasi ngai na sambeli mpona yo pote kondima ne koya te bandeko na ikeke oyo pasi Satan atelemi azali konguluma azali koluka asala bato mabe akoisa bato preuve ezali lelo bomoni ndenge ni kufa etelemi na mokili malade ye nkokoso ekomi mingi na ntango ya mokili oyo na biso ekoti na ntango ya malade tozomona te situation économique ezotambola te parce que biloko emati tano na kati ya wenze dolari yango wana kuna ezokopumbwa ti na 10 dollars tekala 20 000 francs ekomi ntango ya pasi bato misala eza te Satan atelemi pona kolekisa bino moni kutu d'ailleurs kutu nzamba ngo bozosambela za na ye te nzamba ngo kutu asalaka na eloko te nzamba ngo kutu makambo bozolekisa bokolonga yango te mais Yesu alobi nga nasambeli mpona yo pote kondima na yo ekoya te nazosambela mpona ndeko moko oyo azolekisa ntango ya pasi oyo Satan azali koluka asale mabe nzamba atelema akota bitumba na yo abundela yo bitumba mpe alongisa yo mbonge to mopepe eloko kolonga yo ezali te na yebisi yo kobanga Satana te me telema na losambo ndenge alobi nga nasambeli na lingi yo bosala nini osambela pote baréclamation ezosala bamort subite bamaladie plus baréclamation balimitation baproblème etelemi nkokoso etelemi mais na losambo nde tokoki kolonga yango nazebisa ndeko moko oyo azali prêt mpona kosambela mokolo lelo yeba ete likambo na babongisi kufa wana maladi wana accident wana mort subite ekokota na libota na yo te ekosimba yo te ekosimba na ndako na yo te na kombo na Yesu nzamba akota bitumba na yo abundelo bitumba mpe abatela bino tika te nzambe apambola bino ayoka losambo na bino mpo bilobi ye oyo ayokaka losambo na bato nyonso bakoyepa ye yango toyepa ye na pokwa lelo mpona kosambela
tokangi miso tokoyema nzembo moko na ndeko nanga Ursule bongo tokokende kokumisa Nzambe tokopambola ye po te azali mokonzi na bakonzi yenda simi likolo pe na se azali kobatela biso papa Ursule akonduire biso na mwa nzembo moko mokuse pe totomboli maboko tokosambela biso landa nzembo yemba na ngai bongo Yesu kombo na yo mokangoli. Haleluya. Yesu oyo kaka maboneli nanga. Haleluya. Yesu otombolaka mokwe kombo na yo eleki nyonso yemba Yesu Yesu kombo na yo mokangoli Yesu oyo kaka maboneli nanga Yesu otombolaka mokwe kombo na yo eleki banda kotombola Nzambe banda konetola ye oye atombolaka mokwe akotaka na bitumba asalaka biso bolamu na ye tozali balongi totomboli Yesu na kombo na Yesu Nzambe totomboli yo topamboli yo liziba na bomoi mokusi na bilaka Nzambe na kokamwa Nzambe na nkembo yo ndo otelemaka liboso bato bakwei otelemaka liboso bitumba otelemaka liboso bambonge otelemaka liboso mikakatano osonzoka histoire babina bato po opesaka biso biyano topamboli nkolo meme na ntango ya pasi yo ozali koleka mpona kolongisa biso mpona kokamula biso lokumu ezonga epai na yo ote nkolo ozali sécurité ozali protection ozali pouvoyeur ya babi na biso Nzambe lokumu ezonga epai na yo bandeko tozebisa mawa ya Nzambe ekita na mabota nyonso bilobi à tout moment la Bible quand la Bible nous dit que Jésus il était mis de la compassion il y a quelque chose qui s'est passé na yebiso yebisama wana Nzambe ekita na libota na yo ekita na ndako na yo ekita na bana yo Nzambe ayokela biso mawa pe asala biso bolo tosambeli Nzambe tosengete nkolo mawa na yo ekita na kati ya mabota na biso ozali un Dieu compatissant un Dieu miséricordieux Nzambe ya mawa yo yokoka nkolo epai ya peuple na yo libisa biso tokoki te Nzambe libisa biso tozali ya kosuka libisa biso liboso bitumba liboso baproblème Nzambe tali kokweyisama na makanisi mpe na maloba olibisa biso libisa Nzambe libisa lingomba libisa nkolo bamutwa nyonso batupe nyonso Nzambe libisa sopa mawa au nom de Jésus bino pesa likambo na epai na Nzambe tia motema epai na ye bakokisa posa na ye nalingi ete otika likambo na banda kondima ete likambo loko nazosambela yango Nzambe akopesanga biyano aofongonanga bikuke bisika na suki Nzamba kosala likambo tobondeli biso nyonso priye mpona likambo wana priye mpona likambo wana yo likambo ezali oyo ezali kotungisa kolongola kimia Nzambe tozala baproblème oyo ezali kotungisa biso kolongola biso esengo kosilisa biso kimia kokata biso pongi likambo ya mbongo likambo ya santé likambo ya libala likambo ya voyage likambo ya mabota meme na ntango ya confinement yo ozala makoki ya koyanola ya kopambola ya kotombola bato visiter libota na yo yo biseki Israël na kati ya mokolo na Egypte bilobi quand le temps fut accompli Nzambe otindaki mwana na yo Nzambe ntango na yo koka obikisa nkolo tikete olekani na yo ezala tourne nkolo na bafamille bato bazali kolela biso letali yopesa bango bien pesa bango bien pesa bango bien bilobi c'est à dire qu'il y a quelque chose et la chose accomplie ça n'a pas au nom de Jésus au nom de Yoka Yesolobi j'ai prié pour toi le diable t'a réclamé mais moi j'ai prié pour toi pour te kondima no koya te bande ko sika satana telemi bande ko sambe ozo ko luka ko sala ba réclamation kufe kota maladie kota accident kota ba morcité kota ko zanga kimia ko bungise senge na kata ndako na yo na kata libota na yo penga na
nguya wana molimo wana etika bino koya au nom de Jésus tosambeli na kombo na Yesu tozokokwesa nzambe na bikama nguya nyonso oya molili oyo etelemeli bapoto oyo etelemeli bafamille oyo etelemeli bikolo oyo etelemeli babina biso maladi mokonzi bamol subite makama otiaka eza prononce baflèche enflammé ennemi ebukana maintenant au nom de Jésus balimitation kolo baréclamation tobengani yango nani bazoreklame na kufa na malade na mabota na lingomba tobengisi nguya wana au nom de Jésus nzambe etikete babika bikamwa babika nkembo babika bokonzi na yo au nom de Jésus telema nkolo kota bitumba alleluya bien-aimé tozotatola oza molongi mutu akolongo aza te bilobi ite fena guerre mais ite vaincront pas banda kopambola liboto mutu akolongo nga te kufe kokota te malade kokota te bamort subite kokota te baréclamation nyonso natiliki yango mosika banda kotato ekosimba yo te au nom de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Yesu tozotatola mosika na biso mosika na boko mosika na bafamille nzambe malade ifepe mabe oyo etelemi bafamille oyo etelemi mabota mosika na biso ekosimba te ekokota te ekokota te maladi ekokota te bamosibite ekokota te mipepe ya mabe ekokota te me basala poto nkola korone kosimba bango te nkolo toute tentative toute programme toute projet que l'ennemi ezala mosika na bango au nom de Jésus mama oyo aza poursuivi tata oyo aza poursuivi ndeko mwasi aza poursuivi na diable mabe topengani nkolo nyonso kosimba te totatoli lomba totatoli bikamo totatoli nkemo totatoli mapambo na kombo na Yesu na kombo na Yesu yoka tozosukisa bilobi tout ce que vous demanderez en priant croyez que vous l'avez reçu vous verrez s'accomplir pambola bate nzambe merci pour pambolinga pour bikisinga pour kangolinga pour pesinga santé kitoko pour to batelinga kumisanza merci Seigneur Dieu to pambolio oyoki yobikisi yo kangoli yo bateli yo sitoli yo kangoli mikuke yo salimola yo nenkolo okiti na mabota okiti na bafami tonilike nzambe yo zali nzambe ya bikeke na bikeke ya ngonga nyonso ya tango pambola mabota pambola bafami au nom de Jésus landanga na nzambe nzambe kolo bikamwa tosambeli nkolo mpona mabota na biso ya sebeko Dieu lobinza kolo telema na bitumba ya mabota oyo bazali kolela bazali na mpasi ezala bazali na Congo bazali na mboka bapaya na Europe bazali na France bazali na Belgique bazali na États-Unis bazali na Portugal kolo bitumba na bango ekoma bitumba na yo singa bango na nkembo pe kolo lipata ya nzambe telema monguna longa bango te monguna simba bango te babatelema epai na yo bato batieli bango mindelo eza na misala eza na libala na mabota tolongoli mindelo wana pe baréclamation nyonso toanila ngo maintenant au nom de Jésus nzambe oza secours oyo manka jamais na jour ya détresse topamboli mokolo lelo topamboli ngomba sebeko kolo tikete nkolo yo moko obande mosala obandaka okende kolo na suka toyebi ke nkolo kala te tokoreprendre baaktivité biso tokosangana mpona kotombola komo ndenge elekio na makasi yo ozali kona nyonso nzambe apambola yo apesa yo elonga apesa yo kimia kende liboso zwa esengo oyo obumisaki zwa makasi obumisaki bobola etika yo okauki etika yo maladi etika yo kufa etika yo nzambe asinga yo na samakila tikete nkolo okende liboso na kombo na Yesu banso tolobi amen. Merci beaucoup bandeko tosepeli mingi parce que bozaki na biso elongo toyaki lelo na papa Exil ye mutu akompagne biso topesi mpe mbote pa cameraman na biso kuna oyo papa na biso Jonas tozalaki na ndeko Gibson na peti na biso ngoma bango nde basungi biso na mosalo ndenge tolobi na message ya dimanche okoyokaka bino moko parce ozosenga ete bosunga mosala oyo mpo ekoya te mpo tolingi excellence nzambe apambola biso amen.